bakota ka olula kabango na musika na sakoli likolo na yo okobanda kokota. Amen. Okobanda kokota. Amen. Eloko yonso ekangi makolo na yo ke yo kokota na niveau moko te. Elakela mi mabe. Amen. Elakela mi mabe. Amen. Na kei na Cape Town kona zala kina seminaire na kei congé te. Papa, est-ce qu'il y a un congé? Bango yo se ba lembi misu na bango ekomi rouge. Na yisi bango matin avion na nga usepeli hein. So il faut tous souffrir ensemble. Oh, balala gade peut-être 1h 2h avant balala. Si ça passe pas la mukimba zo toka na porte na nga na hotel. To bandeli susu jogging na tongo. Basala ke exercice de dengo zo mona bango. Abi yo so na ko place so ki na kufi to kufa ensemble. Comme to matin avion ensemble to yo so ensemble. Bamoni musala azotali yuza molimo nini alebi na na matina montagne ya tokay ko montagne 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 12 heures de temps papa c'est pour montagne montagne 12h 30 minutes moka ninga ki marubia zo ka mutu personal bi to ko matanza only o matina avion na ngai eh o yo pe to ko mata to mati papa mina kata mutema. Alléluia. Alléluia. Est-ce que zoyo kama kama na zolo ba? Tomatia yoka. Tango tozo kene na avion moko na mango ya ifinga ya. Tala mutu. Na avion na place na vani na business class ba grand nyonso. Ah. Tozala ki ensemble. Patelema tsana ngote. Natali le sambo na ngai bisika ba grand ba yataka okobada ko yata bisika ba kotaka okobanda kokota na kombo na yes avant ezala kate zumba le pasta ne pasta akomi na lokumu lelo zambe na ngai ko pesa yo lokumu. Tatawana avant d'akalibanda, tout le monde entre. Mais un jour, et loko wana démoniaque et kangiye makolo, et comme ici et boitos. Maloba et bibina tinanae, mukolo wana, a telemi seulement te, abandiko sauté, mais a koti na kati. Yoka, na sepeli na histoire na tangi. A koti na kati. Bisika batu bakotaka depuis des années à Botama. A mona kabango bakotaka me ya ye bagate za denge. Pomona kezambe azamala. Batu wana batali balobi oh. Nani mutoyo? Ye ou bien yete. Mutu wana. Ye oyo to kabelaka ye babongo ya libene le bana wana. Ye ou bien yete. Azo sauté. Azo sauté. Na kati ya tam libanda li, yoka okozala libanda li susute na yoki amen na yo biente okozala libanda li susute yope ozo kota na kati lobana zo kota na kati lobana zo kota na kati oh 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 na lobi lobana zo kota na kati na zo kota na kati bisika batu grand bakota ka yope ozo kota. Amen. Na lobi ozo kota. Amen. Na lobi ozo kota. Amen. Bakamu e balobi ye ou bien ye te sa di motoyo denge ni na komi moko na biso to komi igal zambe na kola akokomi sa yo igal. Amen. Yango batu bakei liboso na yo koyoka susite. Oko atrape bango. Amen. Na lobi oso atrape bango. Amen. Eloko yose kangaka makolo na yo na butwa lelo elakela mimabe. Amen. Na lobi elakela mimabe. Amen. Na lobi la koma elakela mimabe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. C'est ça. Verset 2. Uh-huh. Et emportait un homme qui était boiteux de les vendre de sa mère. Lesquels on mettait tous les jours tous à les... la porte du temple. Appelé la belle. Oh.
pour demander l'aumône à ceux qui entraient dans le temple. Verset 3. Cet homme, voyant Pierre et Jean qui allaient entrer dans le temple, leur demanda l'aumône. Verset 4. Et Pierre, ayant avec Jean arrêté ses yeux sur lui, dit, regarde-nous. Regarde-nous. Verset 5. Yes. Et il les regardait attentivement. Ikapayatoboshi. S'attendant à recevoir quelque chose d'eux. Yes. Verset 6. Même Pierre dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ, le Nazaréen, lève-toi et marche. Mais pour Dieu, alors, lève-toi et marche. Amen. Ne combonne yes. Ne combonne yes. Amen. Na lingyo pimisa mafuta na yo ezangoga. Eloko nyoso ekangio makolo na molimo. Service oyo eza point de contact nako yako detui ango. Is that detruit na molimo? Is that detruit pena physique? Oh yes. Bisika baninga ba kotaka. Apatia menon ozo kota. Yoka ozawa okobana konya tap tapi rouge pamba pamba. Soki ondimi ganga men yanzoto mune. Nalobi ozawa okobana konya tapi rouge. Au nom de Jésus. Namoni photo sala tapi rouge na biso ya bana nzambe. Oui, il y a ba TV réalité wana ba star. Ikoto sa tapi rouge na biso ya bana. Yoka ngonga ezo ya kaka dengi na zolo baboye. Oza awa, boza awa ebele. Okobana konyata tapi rouge. Oyena esika ba cheyo tapi boyo lekili kolo. Eza signe ya élévation. Eza signe ya bénédiction. Eza signe ya kotambo dans les lieux hauts. Yamba yangona kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Pepa yangona mona. Lipo imba na yo pepa yango. La Bible dit et détruisa kajuku yonso. Oyo kitemonia ya nganga na musicien wana. OK. Peut-être yo pe basi bazui. Papa nangai oyedeko. Akuti kokota na mutuka akei. Bayena mutu paralysi. Obete azate il vient de partir. Regarde même, regarde. Akoti na kaka siko pa même 5 minutes. Bomoni ete na nzela. Akoti ka na mutu tala makolo na ye. Bango balobika de moi. Mutu ango aye wa bi problème azate. Malgré que bakamati de kuna bango ba bimisi na mutu ka ba tie makolo na ye. Na empreinte ya makolo ya papa dès que batie a telemi a telemi abandiko. Il y a quelque chose avec makolo ye anyati esika mosali ya zambe anyati makolo ezwi force yoka na nzela ya epakola mioyo denge nazo pesa yo atake commandant na yo sikoyo ordre. Yako wende makolo na yo. E loko yosu e kangiyo na molimo. E kangi makolo na yo na molimo. E afekte yo pe na fizik. E lakela mi mabena butu ya lelo. Amen. Yoka parol na zote. Sa ce n'est pas le moment de distraction. Yoka. Bisika e sengeli yo tambola. Okota na ba lyo place na yo. Le lyo ot ya yo. Oko rate ango le susute. Batu yose sengeli okutana. Po omatana lio eleve na yo. Apatia epakola mioyo. Eloko wana ekomanda kotinda kayo kaka wana. Ekotinda yo kaka wana. Ono de shes. Nazana ba relation boko lelo na vina nga. Na rappele enji na vandi na biro na nga. Kaka awa na premier. Mwasi na ye a ye. Abi papa na ye. Pona ngaite me pona papa na papa za poto problem is aliawa alobi makamu yoso oyo nakukolo bawa te is a grave nobi mama telema nazo ichise ko point code wana na yebi papa te. La Bible dit la femme et son mari sont un. Deja za mobali na yozo reconnaître na chema boko b
biskazali nazo sambela yende na simisko ayinga depuis na botama na nayo ki revelation wanate nabi eh bible lobi l'homme et sa femme sont un denye nga nazo simba yobe na simbi papa na silisi akeko jepsa mobali yo kama kabalo papa lobi esili siko papa wana benga lobi soki oyebisinga na ya nazo ya siko na lobi papa yaka na lobi d'abord pesanga quelque temps dans une heure de temps na ko répondre na consulter ozo comprendre na consulter zambe ya ba melimo nyoso parce que soki aye avant ça okay na makala na lobi maintenant na yoki mugongo banda koya abiso kyo yebizina na na zotele makaka sikoyo na zo matana avion aye na bidenge zo kitana njili na avec les misu ya batu yoso denge elia lobi avec les misu na bango papa misu ya batu yoso za avec les akiti amatina mutuka akomiti na ndako makambo yoso elali kaka denge wana yo lobi mutu ya denge wana andi mangaite tika alleluia alleluia. Depuis mukolo anti le loto zaboy. Amen. So nazo sambe la pona yo na butu alelo. Tala dege connexion wana yeye. Me connexion wana a sauvé vie na ngai lelo na makambo e bele. Nazo ba bongo te. Bele peut-être na télé mini boso na yote lelo. Nazo ba bongo na micro. Bele na télé mini me il m'a sauvé. Même ministère azam moko ya ba angelou. Zambe a utilisé pour sauver Moussala. Mais tu as la connexion de Dieu. Il y a un autre sambe là pour lui. Nazela y a pas que la nuit. Connexion, yo se ko connecté yo na grandeur na yo. Il pas que la nuit yo et ko tamusa yo. Et ko tamusa yo kuna. Na komba na yes. Ce qui m'a dit que je suis bureau, c'est moi qui suis là. Je suis là. Mais je suis là. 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 Je la connexion wana esala. Alléluia. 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 Est-ce que vous avez vu que vous avez besoin de battre mon corps? Malgré que vous avez la kamengi, vous avez besoin de battre. Bongo iko yana nzela abatu. Elevation iko yana nzela abatu. Alléluia. Ba porte ouverte iko yana nzela abatu. Lo sambo nanga ipakola mioyo. Eba na ko kanalize makolo na yo. Na mutu yoso esengela juwe rol songolo na vina yo. Esko yoki lo sambo wana. Moto yoso esengela juwe rol songolo na vina yo. Pour matin dans les lieux élevés na yo a parti à lelo okobanda kokuta na bango na yo ke amen na yo bien te et lo koyoso e komisio boitos spirituellement invisiblement et comme ko affecter destinée na yo dans le visible et la ke la même bena butu à lelo. Et la quelle a même ben abutu alelo. Na komba na yes. Ba mikolo na moni na molimo. Oyo ba komisi ba bébé bazo tambola te. Na butu alelo na lobelio jeneni l'argent ni or. Mais ce que j'ai na lobelio bisika ba bandisio na molimo na se neti bébé ba boite ma kolona yo ba twa mokili. Na lobelio lève-toi et marche ce soir. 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 Na komba na Yesu. Fungola yango. Banda ko lobela yango. Banda ko lobela yango. Banda ko lobela yango. Banda ko lobela yango. Lobela yango azoyoka. Lobela yango. Que dengue na sopa kola yo na makolo nangai. Boitos yoso. Invisible. Spirituel. Et laquelle a même abe. Et laquelle a même abe. Et laquelle a même abe. Et capora. Et capora. Para. Para.
Boko Shila Baya. Aye Katoboko Shande. Nazo Matana Lio Eleve Nangai. Nazo Matana Lio Eleve. Le Lio Eleve Nanga Nazo Mata. Nazo Mata. Nazo Mata. E Loko Yosu. E Boatize Destine Nangai. E Boatize Makolo Nanga na Molimo. E Zo Afetenga na Physique. E Lakela Mima Be. E Lakela Mima Be. Et laquelle a mis ma paix? Et laquelle a mis ma paix? Au nom de Jésus. Et Kapora Katagayata Gabatege. Moto Yoso. Et Sengele na Kutananae. Moto Yoso. Et Sengele a joué rôle. Na vina gai. Pona matana lio élevé. A partir maintenant. Na zelaya et pakola mioyo. Na banako kutanana bango. Baba nako kutanana gai. Au nom de Jésus. Bandako prophétiser la vie de yo. Bandako prophétiser. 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 Prophétiser la vie de yo. Yes. Eros. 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 Tada. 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 Paya tegede. Paya tegede. Ero kotobo. Ero kotobo. Ero kotobo. Ero kotobo. Eshua Maya. Eshua Maya. Eshua Maya. Ayekedegedege. Irakata batagata gata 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 gata. Yes. Esoboko yena Maya tege. Muto yoso. Asengeli. Sengeli a joué rôle. Na vina ngai. Po. Ne matana lio eleve. Ipako la mioyo. Ekuta nisangana bango. Écoute, Anissa Bangonangai, au nom de Jésus, Bandako décrété, Bandako décrété, Ekatusa Paya, Ega Taga Yataga, Taga Yoko Dogo, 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 Ega Daga, Dege, Dege, Boria Tagadu, Adua Matuta, Ayatege, Oparakate, Mekoria Bayatege, Domises Yokangai, Nazo Matana Lio Eleve, Ezalana Epakolami. Et c'est un signe de prodige. Et c'est un miracle. Et c'est un ministère ou une mission. Na son matana lieu élevé. Au nom de Jésus. Jamais vu. Na son matana lieu élevé dans tout aspect. En révélation. En signe de prodige. Na gouya. Na combo na Yesu. Financièrement. Na ko possède ba terre. Na son mata. Dangereusement. Et katouba. Mayekede, Mayekada, Ekada, Ekada, Berene, Berene, Moda Yede, Mada Yodo, Paradege. Celui qui parle la langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, il dit des mystères. D'ailleurs, Samuel Balogu, 2016, et Zambula Nayo, il y a élévation na haute place, na combo na Yesu, et Katusa Payate. Et Kayatogo, ma belle RDC, et Soto Sangai, na komo na Yesu, et Katuba Kayeteke, Merusa, Merusa, Merusa Pada, Merusa Pada, Adege de Gedege, Badaga Dogo Dogo Dogo, et Lua Makade, et Lua Makade, Namati, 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 et Kalusa Paya, Mututea Botamina Moisi. A koko kako tsopenga atana makanisi mabeleme la bangoba kufa e kayata nazena problem na mutute mutu oyo azo luka mabepo nangai mabele e fungwama e melaye no de Jesu e soka ye ayadege doko baraneke dege bandeko duda gada gayatege. Elua makata, makata, para, esoposana. Tu n'es pas un Dieu qui peut mentir. Ce que tu dis, c'est ce que tu fais. Et kayata gaba. Oza zambe ya alliance. Oza zambe ya alliance. Ayatege dege. O barane ke dege. O barane dege de. Mosopodiala. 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 Yonso. Etosanga. Na 2016 Yosu etosa na mati au-delà
Na mati musika o rabakese beregede beregede mutu akotele mananzela nangai azala écrasé azala molimo azala mutu azala écrasé ekapo ya tagaba erokoso ekayataga balobi libanga oyo oyo baboyi o batie pombeni akomi mokozi na bangonyoso nazale banga oyo basimba kate eka tubaka yeke makoya tagaba yes makolo nangai yamba vitesse vitesse surnaturel vitesse vitesse surnaturel au nom de Jésus eko parane kede au nom de Jésus na yoki amen na yo bien te nazo lobango sept fois au nom de Jésus Simba mafuta na yo zota lango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Quatrième. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yasuka. Au nom de Jésus. Yasuka. Tombola maboko na yo. Ça c'est Yali Bosso avant service. Après service, Moussou sous 7 Zoya. Yoka. Tika te mugogu na yo, elle kaya voisin na yo. Au nom de Jésus. Banda ko wendre ma kolona yo. Banda ko wendre ma kolona yo. Banda ko wendre ma kolona yo. Yes. Eso. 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 Ayate. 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 Eka lo sopo. Eka tuba sande. Ayeka tuba kaya. Eye gedege. Eye gedege. Eye gedege. Eye gedege. Soso. You too. Yes, apple. Eka tuba kaya. Ayata gabaya. Eyo toko tobo. Namati. 2016. Namati na haute dimension. Dangereusement. Dans tout aspect. Et kalouba kayatege. Nake musika. Musika. Nazamu pepe. Bako kiko telem sa mupepe te. Nazamu pepe. Nakei. E kayata gabayate. E ruba kayata. 2016. Écoute ma voix. 2016. Écoute ma mon décret. E kayuda baya. Nazamu pepe. Batelem sa mupepe te. Nous pepe batele misakayete atamutu akokiko tele misayete dayo Samuel ozamu pepe okeyi namati namati ekayata baya ekayata gaya merokotobo ekata gaya erobokosi na posséder possession nanga yoso na 2016 na posséder possession nanga yoso na 2016 au nom de Jésus et karuba shalaba et kayata bayata et kayata bayata 2016 oza mutu oza na mugongo so yoka yes na posede possession nanga na kati na yo yoso yanga sanza yango elua masha na kotika la statikte na kotika la statikte na kotika la statikte na kotika la statikte erokoto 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 karanekedege ekayata gabaya ayata gabaya tege ayesopo eriatuba kayande esusa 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 ayekedi abayata gaba ekayata gabato goto boto goto go ekedegedegedegedege pura katabaye osamuya tege bora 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 eso podía aye me quería maya tege o para gatege yege au nom de Jésus au nom de Jésus Tobandi, cette fois, yoka, eloko nyonso,
oyo elobi yo okotika la statique denge nazo lobaboye denge ozo osui pakola mioyo na tozo kunda bango na lobi tozo kunda bango ataba siba botoli yo makolo na yo kaka siko ezo zonga na place. Il y a des gens azo tambola na makolo eza yete kaka siko yo deliverance ezo salema. Oh yes to bandili zuzu eh. Au nom de Jésus! Tika mugongo na yo eleka ya moninga na yo. Au nom de Jésus! Il y a des gens libale esengele kota moninga na yo ndi akoti. Yoka, délivrance ezo salema. Au nom de Jésus! Tremblement et Zosalema quelque part. Zambe azo botola makolo yaba. Bisika makolo ekeye azo botola. Ezo zonga na place. Au nom de Jésus. Totikali na toi. Bongisa mugongo na yo. Ya yo eleka ya voisin na yo. Soki ya yo elekite voisin na yo alinga botola yo. Au nom de Jésus! Na 2016 oyo, olinga te, ozo matana lio eleve na yo. Na lobi ozo matana lio eleve na yo. Na kombo na yes! Toza na 5e, 6e. Yasuka yango. Ok, na yon to sali 5e, 6e menon. Yoka. Au nom de Jésus! Voilà. Yango wana. Makambo tozo mona ango ko mona ango black te. Yo tangi ango te na Bible. Yo Bible na yo tangi ango te. No, na lobi Bible na yo tangi ango te. Tango bagangi cette fois mur ya Jericho esalini kaka boye ba mur na yo ya Jericho ezokoya. Au nom de Jésus. Yes. Pesa mon passage. Parce que ya zuka. Bamir ya Jericho ya chômage ezokoya. Bamir ya Jericho ya stagnation, blocage ezokoya. Bamir ya Jericho ya échec. Ezokoya! Ayez si bango pour tourner combien de fois? Voilà. So eloko to salia 7 avant ipakolami. 7 après. Nazo sala denge molimo 7 aso kamanga. Mais zela apati abutu ya lelo. Témoignage ezo botama. Yem sa pesa mon passage. Tozingo sala ya suka. Oyo ipweza la mulayi ozo ganga Jericho yoso ezo koya. Oh yes, oza prete hein? Lobana za prete ozo bandi deliverance bandi bongisa mungongo na yo maintenant tokei au nom de Jésus. Miria Jericho yoso ezo koya. Ezokoya. Na kombo na Yesu. Yes. Yes.
tobo, eka tobo, eka tobo, eka yata gaba, eka yake dege, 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 yes, ezokoya, malade ezokoya, somaje ezokoya, eseke ezokoya, saliba ezokoya, yes, yes, ezokoya. Ezokoya, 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 yes, ekos, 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 tikaye, ekayata, tikabago, ekayata, ekayata, ezokoya, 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 bibisa bango. Bimisa bango, ezokoya, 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 ekatabaya, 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 ekotobo, ekalubabaya, maya tegede, maya tegede, maya tegede, yes, ezokoya, ezokoya, avutman, ezokoya, koloka, ezokoya, kitoki. Ezokoya, yes, ezokoya, tikabango, yes, ekoya, ekoya, moto epela, moto etumba, moto etumba, moto etumba, moto etumba, fire, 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 moto epela, moto epela, moto epela, moto epela. Esopo, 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 moto moto, tikaye, moto moto, ayatege, ayatege, esopela, esotumba, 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 moto, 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 esopela. Moto epela, moto etumba, moto epela, moto etumba, eka, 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 masokopo, masokopo, esokotobo, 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 yeah, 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 eko rika paya, eko rika paya, aye, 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 mekayata. Mekayata, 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 mekayata. Eso kotobo, ayes, moto, etumayo, etumayo, moto, etumba bobimana, bobimba, bobimba, kobanda na suki, bobimba, suki, bobimba, moto epela, moto etumba, moto etumba, moto etumba, moto etumba, eso ko. Esoko, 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 fire, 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 eros, fire, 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 Ekosoko, ekayataga, fire, moto patu, moto patu, moto patu, moto patu, moto patu, au nom de Jésus, ekayatobo, ekayatobo, yes, osa libéré, osa libéré, osa libéré, osa libéré, Muria Jericho, nayo ekori, Muria Jericho, nayo ekori, yes, esopayane, yes, ekayatobo kosoto. Esokoto boko shika dala, yeke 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 yeke, yeke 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 yeke, yeke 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 yeke, yeke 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 yeke. Oh yes, oh yes. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Master. O parane kene, eka ruba kaya, ayeka ruba kaya, ekoto boko kaya yeke yeke, yeke yeke toko toko boko toko boko, ayeka daba yeke yeke.
Oh yes, Maso, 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 Parekede, Ekayatagaba. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yoka, Ataba Ziba Kundiyo na cimetière. Opimi na butu alelo. Opimi kaka sikoyo. Na komba na yes. Ataba kundi makolonayo na se ya mabele. Makolonayo ekundami na butu alelo. C'est-à-dire epimi na butu alelo. Na yoke amen na yo biente. Nyoso ya yo bakundi na butu alelo. Na kundoli yango. Nalobina kundoli yango. Nalobina kundoli yango. Opimi na butu alelo. Na kombo na yes. Tumula maboko na. Tumula maboko na. Oh yes, tumula maboko na. Nazomo na bamilimu ebele bakangolami. Bamilimu ebele bakangolami. Bamilimu ebele bakangolami. Nyoso ya yo basi bakundaki na butu ya lelo na deklare na kundoli yango totalement a 100% na kombo na yes. Apati ya lelo moto yoso oyo aza programme aza la source na yo ya komo na bolamu okobonde la bangote bako lukayo bango moko na lobiango atanke mosakoli okobonde la bangote bako lukayo bango moko oyo ozawa bako pesa yo kle ya mutu kakaka boye sans effort bako pesa yo kle ya lopango kaka boye. Soto ndimi kanga amen ya soto mune. Balobi na Jericho, personne ne entre, personne ne sort. Metango zambia lobi, ba beta tour, cette fois, et ba ganga, mi rekoyi. Ce qui ne entre pas, baba niko kota. Ce qui ne sort pas, baba niko bima. Na butu alelo, sorti et entré et bandi. Et bandit les sous une haute dimension. Ozo pima quelque part, ozo kota quelque part. Ozo pima quelque part, ozo kota quelque part. Na komo na yes. Mutuka na yo wana ezo pima. Lopango wana ezo pima. Na komo na yes. Et loko nyoso ya yo bakangi. Na butu ya lelo eza libéré. Na lobi eza libéré. Moto yonso loba ayataka mabelete. Aussi longtemps que ayataka mabele ata lala kana mutuka akitagate me pino ya mutuka na ye enyataka mabele. Aussi longtemps que ayataka mabele moto yonso aza programme aza la source na yo ya komata na le lieu élevé. Na komisi e mal à l'aise à partir maintenant. Sans effort, ye moko akobana ko lukayo. Ya yo mapamboli eza libéré. Ya yo bénédiction eza libéré. Ya yo élévation eza libéré. Na komba na yes. Yoka oza lokate lelo. Kala mingi te. Titre na yo ezo changé. Oza seliba ou balina nte me titre na yo ezo changé. Ozo koma mama ya lopango, papa ya lopango. Soki o dimi ganga me ya zoto mne. Ganga me ya zoto mne. Eske mutumoko a lingina loba? Eske o lingina loba? La Bible dit il confirme la parole de son serviteur et il accomplit ce que prédit son envoyé. Na lobi oza awa. Oza locataire, car la mingi te titre na yo ezo changé. Ozo koma papa ya lopango. Ozo koma mama ya lopango. Oza seliba ou bali nanu te. Mais titre na yo ezo changé. Na lobi titre na yo ezo changé. Na lobi titre na yo ezo changé.
Yango ne to benga ka élévation. Yango ne to benga ka élévation. Yamba élévation na yo na butu alelo. Yamba élévation na yo na butu alelo. Oyaka kawa na makolo. Meka la mingi tena lobi. Atan ke mosakoli. Ozo yana quatre pieds. Ozo yana quatre pieds. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. O lingina loba lisus. O lingina loba lisus. Basi ba cholaki yo mingi. Batu yoso ba cholaki yo na 2015. 2016 oyo. Bako kumba mbela yo. Bako dimela zambe na yo. Na koma na Yesu. Kaka awa. Kaka awa. Zambe na ngazo tombola yo. Zambe na ngazo pambola yo. Na koma na Yesu. Acholi yo mingi. Ozo leka bazo yeba zembo. Bizambi zambi. Bako yako yemba bizambi zambi wanao. Tango bako mwona makambo zambi na ngazo salina yo. Bako yako yemba elongo na yo bizambi zambi wana. Soki ondimi beta amen ya zoto mnene. Nalobi soki ondimi beta amen ya zoto mnene. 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 Denge ozo kende opambo la mi. Mapambo li abutu ya lelo e kende elongo na yo. Vous êtes béni. Vous êtes béni. Vous êtes béni. Au nom de Jésus. Oui le bonheur.